Jérémy Kabamba voya. Je m'en fous. Nazoloba, je m'en fous. Bofungo la misu, bofungo la matoi, je m'en fous. Na vivre à canapé ma nzambe, ma soeur, mon frère, on vivre à canapé ma yanzambe. Batounyo soba osala na liste la vie na yo, ba critique yo, ba finga yo, ba denigre yo, o koko ma bangote, bangope ma koko ma yote, na parti à l'élo, o ya linga ko lingaye, o ya ndima konti maye, o ya bete la ko ma boko, bete le ma boko, o ya boyo boya ye, o ya boyo boya ye. Eza batu mususu ifo koma na bango binemi. Oebi tokoma ba soba poto seki sa batu mususu. Tokoma ba kisengi poto mesana na batu mususu. Tobima ba bolole poto to accepta batu mususu. Otre pa lo lendo e salabie. Batu mususu ifo bude bango. Batu mususu ifo sundo na bango. Omoe batu bandoki. Eza batu mususu omo nana. Nzambe siya buwaka ye. Ba edaka nzambe te. Ma soeur, mon frère, ba edaka nzambe te. Nzambe buwaki sa mutuana. Yo. Zoye, ondimaye, asanga kanda koyambie, okomisei moninga, moninga ya eglise, moninga ya musala, moninga ya ekoli, ki kamarade ya bongo so sakali, so linge kufwa, eko kufwa, na lo bibye etali ngate. Batu nyoswa saka ba analize na vina yo ba okosa. Etali yote, vina yo ekoma ya bangote, ya bangope ekoma ya yote. O pasukate po bo sololite, o koma mukuse po bo sololite, mutasimba pema na yo eza nzambe. So ki bo sololite, bo sololate. A partir lelo, mutu nyoso andima kote kundimete. O ya septa kote kwa septe yete. Etali bisote. Yozo finga nga la zo evolue, o kritike nga la zo evolue, o tonga nga la zo evolue, na liaka ya yote, na melaka ya yote, toyeba ni kikamarade eglise, kikamarade musala, toyeba ni na yopo na ba song ba voisin, to ba voisin, toyeba ni na yon aveni, so solisi nga te la solisote, aparta le long, ma soeur, mon frère, o ya bandela kombo te bandela ye. Oya bandela ka kopesa mbote pesa ye. So ki mutu mwa ni ngaka yo bandela ke mbote. Kopesa ye te. Si ya nga kritika ba telo belange lo te tali ngate. 081 375 2794. Na je m'en fous. Na zaka pre ou pre tabi nemi. Oa tere nemi, taye nemi. Kele bon Dieu, vous bénisse.